Là, il y a Jean, chapitre 14, verset 16. And the next book we will read in the book of John chapter 14, verses 16. Et soki tomoni tobandi kotanga. And if found we shall read. Tozwi mokanda ya Luka chapitre 23 verset 16. Mena kowelela ngonga mpenza tokotanga kaka chapitre 1 jusqu'à 8. Soki tomoni tobandi kotanga na nkombo ya tata mwana mpe molimo santo. Ils se mirent à l'accuser, disant: nous avons trouvé cet homme excitant notre nation à la révolte, empêchant de payer les tributs à César et se disant lui-même Christ. Pilate l'interrogea en ces termes: es-tu le roi des Juifs? Jésus lui répondit: tu le dis. Pilate dit aux principaux sacrificateurs et la foule: je ne trouve rien coupable à cet homme. Mais il insistait et dit: il soulève le peuple en enseignant par toute la Judée, depuis la Galilée, où il a commencé jusqu'ici. Quand Pilate entendit parler de Galilée, il demanda si cet homme était galiléen, et ayant appris qu'il était de la juridiction d'Hérode, il le renvoya à Hérode, qui se trouvait aussi à Jérusalem à ce jour-là. Lorsque Hérode vit Jésus, il a eu une grande joie, car depuis longtemps, il désirait le voir, à cause de ce qu'il a entendu dire de lui. Et il espérait qu'il le verrait faire quelques miracles. Il lui adressa beaucoup de choses, mais Jésus ne lui répondit rien. Les principaux sacrificateurs et les scribes étaient là, et il l'acquise avec violence. Hérode, avec ses cartes, les traita avec mépris, et après s'est moqué de lui et l'avoir revêtu d'un habit éclatant, il les renvoya à Pilate. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we will read in the book of Luke chapter 23, verses 1 to 16, if found we shall read. Then the whole assembly rose and led him to the Pilate. And they began to accuse him, saying, we have found this man subverting our nation. He opposes payment of taxes to Caesar and claims the Messiah a king. So Pilate asked Jesus, are you the king of the Jews? You have said so, Jesus replied. Then Pilate announced to the chief priests and the crowd, I find no basis of charge against this man. But they insisted, he stirs up the people all over Judea by his teaching. He started in Galilee, and he has come all the way here. On hearing this, Pilate asked if the man was a Galilean. When he learned that Jesus was under Herod's jurisdiction, he sent him to Herod, who was also in Jerusalem at that time. When Herod saw Jesus, he was greatly pleased, because a long time he had been waiting to see him. From what he had heard about him, he hoped to see him perform a sign of some sort. He piled him with many questions, but Jesus gave him no answer. The chief priests and teachers of the law and the teachers of the law were standing there, vehemently accusing him.
Then Herod and his soldiers ridiculed and mocked him. Dressing him in an elegant robe, they sent him back to Pilate. That day Herod and Pilate became friends. Before this they had been enemies. Pilate called together the chief priests, the rulers and the people, and said to them, "You brought me this man as one who was inciting of the people to be rebellious. I have examined him in your presence and have found no basis for your charges against him. Neither has Herod, who he sent him back to us. As you can see, he has done nothing to deserve death. Therefore, I will punish him and then release him." Nde tukutanga na mukanda ya Jean 14, tozwi tukubana na verset 13, tozwi si na verset 16. En tout ce que vous demanderez à mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose à mon nom, je le ferai. Si vous m'aimiez et vous gardez mes commandements, et moi je prierai le Père, il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous. Then we will move on to the book of John chapter 14, verses 13 to 16. And if found, we shall read. "And I will do whatever you ask in my name, so that thy Father may be glorified in the Son. You may ask me for anything in my name, and I will do it. If you love me, keep my commandments, and I will ask the Father, and he will give you anything adequate to help you and be with you forever." Nde conclusion ya Matthieu na biso ekozala na mokanda ya Jean kaka chapitre 6. Na mokanda ya Jean chapitre 6 verset 1 à 16. Pona tango la banzi tokotanga te, tozwa kaka note. Conclusion ya Matthieu na biso ekozala na mokanda ya Jean chapitre 6 verset 1 à 16. And for the conclusion of the preaching today, the book will be still in John chapter 6, verses 1 to 16. But due to limited amount of time, we will not be reading it. Let us pray. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Nzambe Tata, Nkolo Yesu, Tata Molimo Santo, Papa Simon Kimbalo. Papa, totondi botondi, na ndenge bateli biso banda kutu, tomoni tongo ya lelo. Toyena o esika, na ndenge yo pesaki elaka, opambolaki sabata pe obulisaki yango oseki biso bana na bato tongo wa kubulisa yango. Merci na mayo osalikati na biso banda mokolo ya moko, titokomi na ntango oyo. Tango ekoki, tolingi tolia bilei na yo ya molimo. Yango tosengi na yo oya kuasiste biso. Ngai nazala kaka elema ya transmission. Nde yo moko Nzambe kota na kati ya mitema ya bana na yo. Otondisa basani ya molimo. Ne ekokisa mokanda na yo lobi, la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de Dieu. Tika opambola liloba oyo na evangeliti suka. Na kombo na yo Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Amen. Amen. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo, ba mama mpe batata, ntango na biso eke musika. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, mothers and fathers, our time has since proceeded. Na banzi na kozala na nga penza molai te, peut-être aujourd'hui je donnerai la prédication le plus courte de ma vie. And for today, we will not be very long as before. Mais loko na kosenga makasi concentration poto yoka likambo yo to elevi lelo. For one thing, we ask and plead of you is everyone to be focused so that you can hear today's preaching. Nazali na mituna mibale la kotuna. I have two questions that I will ask. Na yebi ke na lingoma na biso bazongisa ka response te, soki mutuna etuna mi na mateya, me na kosenga na biloko répondre ngai. And we know that within our church we do not respond to the question asked, but then we know that we can answer it within ourselves. Mpe mutuna liboso na kosenga ba surveillant bosalisa ngai. And we'll ask for the civilian, the soldiers of the church to help. Soki mutu wana monani bozwa ye na malembe bokimisa ye libanda, mpamba te place na ye eza na esika oyo te. And anyone who is found disrupting may be taken out of the church because it does not belong here.
motuna ya liboso na tuni ba satana nyonso ba demon nyonso bozali awa botele batomona bino. And the first question is to ask all the Satans and the demons to please stand up so we can see you. Ba surveillant bosala. May the soldiers be ready. Namoni moko azali te. We do not see any. Motuna ya mibale faki bokosalisa ngai. Faki obien tu Afriki ba waza prêt bosalisa ngai. For the second question, Faki and Fiki will aid us. Bokobeta bango nzembo ya mutuya mpenza tukumisa bango. And we will sing to them a glorifying song. Nasengi banjelu nyonso bozali awa botelema tomona bino. And we ask for all the angels that are present here to please stand up so we may see you. Namoni moko te. And we do not see any. Sikoyo nakoti na confusion. And now we're going into confusion. Na kote ya la groupe ya batuni. Which group will we preach to? Soki Satan azalaki malamu to te ya mpo ya bongwa. If Satan was here, we would have preached him so that he may repent. Soki banjelu bazalaki ntina ya kote ezali te mpamba te bango basi babongwani bazali batu na nkembe. And if angels were present, there would be no need for preaching as they were already glorified and purified. Lokola batu wana bazali te tozongi na mokanda ya Romain 8 olobi na biso nyonso tu tozali batu ya masumo yango wana nkembo na Nzambe ekei mosika na biso. And because none of those people are present, we go back to the book of Romans chapter 8, as we are all sinners and we are all equal. Yango wana etindi ngai na kokozwa liloba. And that is why it has sent me to have the saying. Na progresser na oyo tolingi kozwa lelo. Let us proceed into what we think for today. Bamama pe batata totangi na mokanda na psaume de David, psaume 35 verset 1 à 28. Fathers and mothers, we are reading the book of Psalms, Psalm chapter 35 verses 1 to. Psaume yango ezali lokola banzembo tozali koyemba lelo. Psalm is like the songs that we're singing today. Nous avons la grâce lingomba ya papa Simon Kimbangu mpamba te bapsaume ezalaki b'inspiration Nzambe azalaki kopesa epai ya mokonzi David epai ya mokonzi ya bayembi mpo bakoka koyembela. And fathers and mothers, we are blessed as King Bangis to be present here, as we know that these songs were given to King David and other people who sang the songs so that they may sing it. Banzembo mosusu ezalaki ya koteya ya kokumisa Nzambe, banzembo mosusu ezalaki ya mabonde. Other songs were to praise God and other songs were to worship. Ndenge tozali na kati ya mangomba na biso toyebi. And as we are here, present here in our parish, we know. Koreki soki atelemi na koyembaka nzembo ya mabondeli. And if Koreki stands up, it will sing a praise song, a worshiping song. Jeteki akoyembaka banzembo ezali koloba profesi ya tata Nzambe. And Sheteki will sing songs that prophesize what God has done and will do. Dirisha akoyembaka banzembo ezali kokumisa Nzambe. And Elisha will sing praise songs. Bamama pe batata. Fathers and mothers. Psaume oyo mokonzi David ayembaki yango ntango akomaki na situation ya mpasi. These songs that King David sang were the songs he sang when he was going through a difficult time. Et ça psaume totangi lelo ezali psaume oyo papa Simon Kimbangu atangaki yango le 3 octobre 1921. And the song that we sang today and read today is the same of which Father Simon Kimbangu read on the 3rd of April 1951. Roi David ntango akomaki na mpasi ya kotala bayini na ye ya kotala mwana na ye oyo aboti akomi koluka mpona koboma ye aisalaki ye mpasi mingi atali bakizasio ya bato nde ayembaki loyembo oyo. And when King David was ordered to murder his son, he had a heavy heart and he did not know what he will do next. Papa Simon Kimbangu, le 3 octobre 1921. Ntango bamemi na jugement, atali alobi kino kaka nsambo ya nkolo Yesu, oyo na ye na kati na mokili. Bato oyo na bekisi na bamaladi na makambo ndenge na ndenge, bango kaka baye kofunda ngai mpo basambisa ngai baimilie ngai na lolendo oyo. And Father Simon Kimbangu on the 3rd of October in 1921, he questioned why the same people he came to die for were against him. Bamama batata ntango roi David ayembaki loyembo oyo azwaki solution epai ya Nzambe. Fathers and mothers, when King David sang these songs, he was answered from God. Nkolo Yesu mpe na kati na Getsemani ntango aza komata na ngomba bakende koboma ye na ngomba na Golgotha atangaki psaume oyo azongisaki mpe lisusu nguya na Nzambe. And when Jesus Christ was on his way to be murdered by the people, he sang the same song.
Papa Simon Kimbangu ntango atangi psomo oyo azongisaki lisungu ya na Nzambe mpona kodemontre na bato basambisaki ye keno bokoki kosambisa molimo te, apetaki loboko na ye makasi likolo na mesa, miri ya ndako bazali kosambisa ye etie trace. And Father Simon Kimbangu, out of anger because the people who he came out for were against him, he hit his hand, and when he done that, the wall of where they were broke. Maman et batata, Fathers and mothers, prenez ces psaumes, méditez jour et nuit. we need to continuously read our psalm. Yango ezali na mobuya makasi na kosunga yo na makambo okozala nango. And this is what we can use to help us in every situation we find ourselves in. Otia confiance epai ya tata Nzambe. Put your confidence in God, Ye akolongisa yo na maboko ya bangunda na yo. and He will be the one to help you out from your enemies. Totangi mokanda ya Bibeko, Exode 20 verset 1 à 17. We also read the book of the commandments, Exodus 20 verses 1 to 17. Ba maman pe batata oyo ekomi lokola nzembo. Fathers and mothers, it has now become like a song. Ntango na ntango tokotangaka Exode. All the time we read Exodus. Est-ce que tosi tobongwana? Did we repent? To tozali na kati ya nzembo oyo bakoyembaka biso na dirigeant tala ndenge bavandi na bango elongo na mikumba, ou bien tozali na kati wa. And when Corrupted Dirishan sings a song to us, as it tells us, look at how they have become, does it really ring a bell into our ears? Ba maman pe batata na kati na mokanda na Exode na nyalo bakaka racheter les temps car les jours sont mauvais. Fathers and mothers, in the book of Exodus, Ntango tozali nango ezali ntango ya mpasi malamu tosalela Nzambe. in the time that we have come in, it's a very difficult time. It's a time we need to serve God. Malamu to gagner ntango na makambo ya malamu to tika mabe. It is better that we win within the situation we find ourselves in and let us leave all evil. Mpamba te ntango ezali mpasi. Because this time it's a difficult time. Yango na ba maman pe batata. That is why fathers and mothers, Na Exode na koloba likambo moko. in Exodus we will say one thing. Mwana moko avandi na libanda amoni afio ezali koleka na likolo. One child was sitting and then he noticed something that was passing in the air. Abengi tata na ye. And he called his father. Alobi tata, afio ezali monene ndenge nini? And he called his father and said, Father, how come an aeroplane is so big? Ah, tata azalaki na réponse ya kopesa epai ya mwana te. And the father had no response to give to the child. Atuni lisusu mwana, yo moni yango ezali monene ndenge And nini? then the father asked the child, how do you see it is big? Alobi papa, ezali lokola mwa ndeke moko ya moke. And then the child answered, Father, it looks like a small bird. Papa alobi te nakoki kotika mwana na confusion wana te. And then the father refused to leave the child in confusion. Azwi mwana bakei na ntina aéroport. And he took the child and took him to the airport. Ntango bakomi na aéroport, baketi na tarmac, amoni avion. And when they got to the airport, they went where the airplanes are situated and they looked at him. Atuni mwana. And then he asked the child, Avion eza monene ndenge nini? and how is the airplane so huge? Mwana alobi, oh papa, avion ezali monene mpenza. And the child responded, oh father, the airplane is very big. Kasi ntango mwana amonaki yango likolo, alobi ezali monene lokola mwa ndeke. And then when the child saw it in the air, he said that he compared it to a small bird in the air. Ntango amoni yango na miso, alobi, oh ezali eloko ya monene, machine ya monene mpenza. And when it was in his presence, he said, oh, this is big, it's a huge machine. Bamama pe batata mokanda ya Exode. Fathers and mothers, the book of Exodus. Ntango tozali mosika na Nzambe, When we are further from God, tokomi komona Nzambe mokie lokola ndeke. we witness that God is very small, like a small bird. E makambo ekomi ebele kati na vi na biso. And then there are many problems within our lives. Oyo tozali koluka makambo ya mpasi ekokoti na kati na vi na biso. And we face many difficulties and challenges. Mpamba te toza mosika na Nzambe. And that is because we're further from God. Nzambe akomi mokie lokola ndeke. And God is seen as a small bird. Kasi
soki tokomi pembeni na Nzambe, But when we approach God, soki topusani pembeni na Nzambe, and when we approach God very near, nde tokomona ye munene mpenza. and we will see how big and huge He is. Makambo na biso nyonso tokozala nango mposa, tokozala nango na mpasi, Nzambe na munene na ye akosalisa biso. And every challenges or difficulties that we have, God will help us get through them. Otali ba mama pe batata. Oh, look at this, fathers and mothers. Soki topusani pembeni na Nzambe, When we approach God, nde tokozwa lisuki. that is when we will get aid. Soki tozali mosika na And Nzambe, when we are further, nde kozala na biso mpasi. it will be difficult. Yango na moto moko na moko abitala. And that is why each one of us needs to examine ourselves. Tala makambo oyo ozali nango kati na bomoi na yo. Look at the problems that you have within your life. Mpasi nyonso ozali komona nango na situation oyo ozali nango na mokolo wa lelo. All the difficulties that you are facing within your life, it is today. Soki opusani pembeni na Nzambe, And when you get closer to God, nyonso ekosala. all of them will disappear. Kasi ndenge nini okoki kopusa na pembeni na Nzambe? But how can you approach God? Nakopesa biloko mibale ya très We important. will give you two important things. Tokoki kopusa na pembeni na Nzambe na mabondeli. We can get closer to God through prayer. Ntango na ntango to ozali kosala mabondeli na babeko, ezali ndenge nini ya kopusa na pembeni na Nzambe? All the time that you're in prayer or when you do overnight, you will getting closer to God. Mpamba te na mokanda ya Matthieu chapitre 17 verset 21. That is why in the book of Matthew chapter 17 verses 21, Elobe ezali na bademo mususu ekokimaka kaka na nsima na beko. and it says that other demons will run away when it's in the presence of the people who are overnight. Wana ya liboso. And that is for the first thing. Tobondela mpe tosala babeko yango ezali ndenge ya kopusa na pembeni na Nzambe. Let us pray and do overnight so that we may get closer to God. Mondimi fo ozala na mokolo moko oyo lobi ke no lelo na kolia te na ntina na kobondela na Nzambe na makambo oyo nazali na yango. As a believer, we need to have one special day where we will fast and not eat anything. Kasi biso bandimi ezalaka na biso mpasi mingi mpenza. But it is difficult for us as believers. Mpona kanisa Nzambe ata mokolo moko nazala na beko na komikila eza pasi. And for us to just give one day as overnight to our God, it's very difficult for us. Banda lendi ti dimanche yo za ko arrêter kaka. Ngube bimi pesa nguba. Lipe bimi pesa lipa. Madeso bimi ato uti kolia madeso bakisi na pondu. Obaki madeso na pondu obakisi susu na masango. Donc ntango na ntango tozana ntango ya komipesa pa ya Nzambe. From Monday to Sunday, you see food and you pray for food and you do not control yourself as you take and eat all of them. Na lobi ya liboso prière. Ya mibale. For the first one was prayer. For the second one, Ezali oyo mukanda ya Malachi na chapitre 3 verset 10 elobi na biso. is in the book of Malachi chapter 3. It says to us, Elobi boya na ndako na ngai na makabo elongo na 10 na ba offrande na bino boya na kati na boya na ngona ndako na ngai. it says, come to my house with your tithe and your giving. Ba mama batata banzira mibale ya kopusa na pembeni na Nzambe. And fathers and mothers, those are the ways we can get closer to God. Ba mingi na biso sosala inventaire yo moko ndenge sani ya makabo lekaka otali banda janvier ti tokomisika peut-être otiana ka 30 ire. And if you look at yourself, when the offering plate passes us, maybe from January until today, you have maybe only given 30 rand. Soko otali banda ba liste ya botongi tino lelo yo tiata eloko te. And when they give the contributions for the building, till today you have not contributed. Mais Bible lobi na biso banzira ya kopusa na pembeni na Nzambe ya ngoa. And the Bible tells us exactly what are the ways we can get closer to God. Ba mama pe batata Fathers and mothers, ntango yango ya kopusa na pembeni na Nzambe. this is the time to get closer to God. Totangaki na mukanda ya Luke We also read in the book of Luke, chapitre 23 verset 1 à 16. chapter 23,